bote na ndeko na ngai mama papa mon frère oyo sepeli kolanda biso bisika nyonso bozwami na biro na ndako esika nyonso place oyo sepe ozali osepeli koyoka biso na chaîne moko kaka HP Media chaîne oyo ezopesa bana nzambe boyebi ya koyeba lolenge nini tokoki kotambola kati ya mokili oyo bumela ntango nyonso mpe kangama ntango nyonso na kolanda chaîne oyo okoyeba kozwa boyebi ya malamu na kati ya makambo ya nzambe na liloba nzambe parce que maloba ya nzambe nde yango eza vie éternelle oyo ngai ndeko na bino frère David évangéliste David alobelaka bino ntango nyonso toyaka kobetela bino trompete na parole na maloba ya nzambe nzambe apesi biso ngolu asaeli biso ngolu atie boyebi oyo atie kati na biso oyo eza maloba ya nzambe toyeba kopartage na bino na yo mama na yo papa na yo ndeko na ngai ozolanda biso koyeba kozwa boyebi na maloba ya nzambe ntango tozokoyoka maloba ya nzambe toyeba lolenge nini tokotambola ndenge tokotambola mokili oyo po ete lobi mokolo nkolo oyo akolinga kozwa bomo na biso tozala esika oyo nkolo ye alingi. Merci na ndenge opesi ngai mpena litoyi na yo opesi ngai litoyi ya koyoka oyo ezali maloba ya nzambe liboso ete na banda koloba oyo ezali maloba ya nzambe nalingi tobanda na losambo na koprie na kobondela nzambe. Merci Seigneur Jésus Christ mpona mokolo malamu opesi biso toloba oyo ezali maloba na yo nasengi molimo na yo Saint Esprit na yo ekamba biso ekambanga ekamba mpe baoyo nyonso bakoyoka maloba oyo molimo na yo nde simba bango place bazali mpe parole oyo ekobima ezwa place kati na mitema na bango eza lokola rappel na bango bisika nyonso bakotambola na bondeli bongo na kombo na Yesu Kristo amen. Merci na nkolo Yesu Masiya po apesi biso mokolo na lelo komonana ezali mpena likambo ya ngolu ya nzambe eza likambo ya mbongo te eza likambo eloko te me bolingo ya nzambe nde esali biso tomonana mokolo ya lelo ozolanda ngai place nyonso ozali eza bolingo ya nzambe po ete eza na bato mingi lelo basili kotika mokili bazali mpe na bamoyen bazali na bambongo koleka meme ngai na yo me basili kokufa mbongo ebikisi bango te bozwi na bango ebikisi bango te nzambe ayebi kozwa pema na ye yango tolobaka na kati ya mokili oyo toza bapaya tozali oyo bato okoki te moto akoki eza nzambe ntango oza na bomo ifou koyebake nzambe azali nzambe azali oyo azosunga biso totambola azopesa biso pema totambola toyeba komi sengele na kati ya mokili oyo komi batela makasi. Merci eloko nani kolobela mokolo ya lelo naza kaka ble mosusu petete olandi ngai mba ya liboso nalandi ngai mba ya liboso na mateya na ngai tika te nayebisa yo eloko na kolobela mokolo nyonso ntango nyonso temi na ngai navandi nango eza Christ aye kopublie une année de grâce du Seigneur une année de grâce yango nde naotambola nango année mobimba oyo nkolo apesi ngai nalobela bino tema monene naza nango nde yango wana temi wana evanisami na mokanda na Luke na mokanda na livre ya Luke Luke chapitre 4 soko tangi yango Luke chapitre 4 nazosala rappel na ndeko oyo lamso landi ngamba ya liboso ozolanda ngai mba liboso eza na Luke chapitre na biso 4 koba na verset obandaka na verset 16 ti na verset 19 omona ntango Christ akoti na kati ya temple atanga livre ya prophète bapesi ye livre ya prophète Esaïe nde afungolaki abandi ko prophète mbwa prophète Esaïe voilà prophète Esaïe afungoli livre abandi kotanga ntango ali kotanga ozwi na verset na biso 19 nde place likambo na biso ezali oyo bible ezokolobaka Christ aye kopublie une année de grâce du Seigneur une année de grâce du Seigneur au Christ aye kopesa biso ntango tozolobela grâce eza ye mona na Jésus Christ parce que Yesu ye nde azali ngolu ngolu na baoyo nyonso bazondima mpe bazwi ngolu une année mobi moko mokolo moko okolo apesi biso mokolo moko mokolo moko wana tosiplikaki bino mbala nsima toyebisaki bino mokolo moko wana topesaki bino verset biblique na chapitre na 2 Pierre chapitre na biso 3 verset 8 apôtre Pierre nde aye koexplike biso bien aye kolimbola biso aye kofungola mpena malamu mokolo moko jour moko
et pas en ça et donc 1000 ans et pas en Zambie ça la jour moko. Jour moko et ça la 1000 ans. Donc on a Christ a publié une année. Donc mukolo moko na apôtre Paul azo apôtre Pierre azo de service et ça le cola 1000 ans. Donc Christ a écopé sa biso 1000 ans ngolu ya grâce 1000 ans au tozo ko vivre ne tozo bo tozo kana 1000 ans totike na 1000 ans soka 1000 ans et sili ko ya Yesu ko mpembe et ko ya Yesu ye ba ke Christ déjà aye mokile koufi et ça pendant là et ça message moko prophétique là musuna no yoka ngote mais makambo nzambe ezala ka caché so ozala moli mo nzambe ne nzamba ko révéler makambo za na kata bible donc 1000 ans ngo tozali donc soka 3000 koki. On a peut-être déjà tout le bilan veto, mais ça nous boue. Maintenant, on a boué dans ça, on a molli, on a mais nous on comprenait dans son baboué. 3000 ans sur les coquilles, ma campé sili. Hier, ce moment pas hier. Jour moko, mon colo moko et pas en ça et ça 1000 ans, 1000 ans en ça mais ça jour moko, 1000 ans où y a moto sali, y a moto terme dans son temps bon ango. Mais et l'autre côté, on a le bilan de l'eau et ça nini. Nzambe penda asunga ngai na yoto eba ko zwa boyebi malamu pote to tambula na bokebi lobi tango mokili ekosila mokile kufi Kristo eko zabiso tozala eloko ngi kolobeleza na kati na Luc kaka na otambora na Luc Luc chapitre 16 ko bana verset na biso 19 ti na verset na biso 31 na bili solo o histoire o yebi amu malamu bate ya bino eglise bate ya bino partout yo kango bate ya mais atongi to bakisa souboye di moko kati a makasi pe na nzamba sunga biso boye di moko za malamu o ko bakisela ope eloko moko na vina yo po yo bakotambola malamu na kati mokili o eloko tongi to zwa awa tongi to lobela eza nini ezali sima ya kufa na yo après liwa okozala wapi. Il y a un monde dans le bel avec si na chapitre au Luc chapitre 16 verset 19 tina 31 après liwa sima ya kufa na yo okozala wapi teme na biso kaka une année de grâce mokolo moko ankolo apesi biso mokolo moko ngo mila yango esengi na biso to misenge le to tango na malamu po lobi lobi tozala na fete ya mona pati. Si koyo abazo le bela biso temi musu souten e bimili susu sima kufa na yo okozala wapi tolandi ama komina nzambe ninge lobi mwana tanga ngonyo so yate pona tanga za pena mingi te na yana tanga za te me yo na pese o verset biblique place zo ko tanga tolanda ta histoire ninge za awe ezali parabole ezali seseye so pesa ki ni seseye so pesi mezali te ya yeso te ya ki biso. Yesu nde mutu alakisi biso bisika nini mutu akokende sima kufa mutu. Mutu akokende wapi mutu akozala wapi. Eza nde ngaite Yesu nde mutu akeyi biso alakisi biso. Aye bisi biso bisika batu bakendaka. Tango mutu akufa ka mutu akendaka wapi. Makomina nzambe lobi nini awa. Makomina nzambe lobi ezalaki na mutu moko. Il y avait un homme riche. Ezalaki na mutu moko ezalaki na bozui. Azaki na mbongo na ye. Frère, ce qui Bible zolo bazaki na bo azaki na bozu muto ba benge riche c'est kazaki na mbongo. Frère, yo rote le malin na mbongo. Ta ko lem soupe to rote na na ba liste ba sal, ya Salomo ya Salomo hein. Ba dia azaki muto mwa azaki na mbongo na ye. Abandaki ko lata kitoko. Abandaki ko lia bien na vie na ye. Na sango kili oyo azaki pe na vie ya malamu. Ba proviseur biloko ko lia ba proviseur biloko ya bilamba ko lata kitoko mutu mota ko kaina mutu na ko lia meme na ko lata ba komina nzambe lobi ezala ki pe na mutu moko ba benge pauvre Lazare mota bobola mobola muta pasi ezala ki pe ta pembeni wana riche ba ne ko vanda pembeni na riche. Mosala ndeko wana pauvre Lazare wana za Lazare o Yesu asekusa kiteza Lazare ya parabole sa pesa ki atakika akombwa Lazare. Babi Lazare azaki mobola. Mosala Lazare epa riche ne zaki nini. Mosala Lazare epa riche ne zaki riche soki azo lia bilei na ye. Tango azo lia bilei mikuwa o ezo kwa na se. Yangonde pauvre Lazare wana bandai ko lia. Tala souffrance, tala pasi. Yangonde konangayi yo pasi o ezo mona mokili. Ezakutu mokili.
Et ça, bateau, bon, on a passé, on a souffri. Ceux qui ont été en train de se battre, ils ont Babi, ndeko o Lazare abande ko lia bilei oyo riche wana abande ko bwaka na se. Mikuwa, biloko nyonso riche ako lia na munoko na ye at bwaki na se. O lia ba mbwa ba lia. Me ba mbwa bande ko lia yangote, ba mbwa bande ko lia yangote, bande ko yende la pauvre Lazare abande ko lia bilei wana. Ta la souffrance. Ba mbwa misela na ba mbwa zala kini ni kolembo la kapo ba dike pauvre Lazare wana. Ndeko Lazare azali na ba pota na nzoto na ye. Ba pota. Ba di ba mbua ba bandai ko lembo na nzoto ya Lazare. Donc biloko o ba mbua ba bandai ko lia mikuwa wana. Oyo richa zo bua ka. O le ba mbua ba lia. Ba mbua ba zo lia mwote ba wanya nde siko nzoto ya Lazare. Lazare ba zo lia bilei o richa wana zo bua ka. Ba mbua ba zo lia siko ba zo ko lembo na nzoto ya Lazare. Ta la souffrance, ta la passe. Azali ndeko pe na yina passe ko le ka même Job. Oza parabole Christ a pesa ki pona koteli koteli sabatu kolendi sabatu lo lenge nini mutu azana katia mokipe place nini mutu akokende babi sima makambu wana babi ke pauvre Lazare aeko kufa ba ange ba ye ba zui nekurabiso Lazare ba zui molimo na ye parce que tango mutu akufa ka nzote kufa ka. Nzoto oyo eza ndenge Bible lobi ndenge Nzambe azoloba na Genèse to utaki na mabele to kozonga na mabele. Nzoto oyo eza mabele ekozonga pe kata mabele mais molimo ekufa rate ndeko na ba ange ba ye kozwa ndeko na biso Lazare bazu molimo na ye bate ko pemisa ko baruko tsongo place moko na papa Abraham azalaka donc eza ba santu au moins ndenge to kufa kabwe. Et ça a place où Nzamba zwakaba oya ye akina kovansa mba pema tokina ko pema to zela mukolo mokile ko kufa tango Christ ko zaba santu na o ba kotika la awa ba neto mba kei neto ko fete feti ya mwana pate ya mwana Nzambe azotali sa Nzamba pesi biso boyebi oyo to ye ba kozwa ngo to ye ba pe lelengini to kotambo na mokili oyo. Makomi na Nzambe lobi, tangu Lazare kufi, Nzambe zuye apemise place ya papa Abraham. Babe komi na tamu kepe boye, rich ayeko kufa. Mama ya likamwe bandi awa. Rich ayeko kufa. Si makufa ya rich, babi baepe kosa moli mona ye. Batu baepe kosa moli mona ye, sebe ba anji pe ya ya. Ya sata bazali. Baepe kosa moli mona ya rich. Riche a eko se retrouver place à Zalaki a komi wapi a komi na place ya souffrance ya moto libulu ya moto eza souffre da pasi mingi lite ya o place e bangi sa nga makasi babi riche a zaki na mokile bana eko lia bien ko lata bien komela nyoso zaki e malamu na sa mokile oro mesi ma kufa na ye tango eko kufa ba eko za molimo na ye. Ate komi ko place a kiri, ate ko kuta place yana ko komi place ya moto, place a souffrance, place a zali moto za makasi souffrance ko lela pasi. Si ma souffrance place a zali riche tomoli misu likolo, ate ko mona ndeko na biso Lazare, pauvre Lazare wana awa ndeko le biloko wana ko kuya na se. Biloko o riche ane ko buaka ye ane ko lia ayeko mona Lazare li pembe na papa Abraham. Oh atomoli mongongo likola bele li. Papa Abraham, papa Abraham. Yo ke langa imawa. Na sengi na yo. Zwa musapi na yo. Ayebi kuta lo baki yebi sana Lazare. Papa Abraham yebi sana Lazare. Azwa musapi na ye. Adimi sana mai. O moni so zika musapi. O dingisa na mai tango zo bimisa musapi alibi tanga wana okoya tana musapi wana atangisela ngaya munoko awa ko place na zali na zo sufri na moto na pasi moto leki tala bo senga rich mais rich wana ye bakite matamu ya nosa na mokili ndenge Lazare abanda ko sufri luka ka ko sa papa Abraham. Papa Abraham ase oh mwana na ngai kanisa tango zaki na mokili obanda ko lia obandai ko lata obandai ko mela obandai ko sepela Lazare abandai ko nyoko ama le nom be ko mitu ya Lazare a sepela. Amen, gloire à Jésus. Frère soufou tika souffrance ya tika passer na mokili eza na mabete eza malamu mais yeba un jour yo po ko sepela
Ozwa te zalaka na Jésus simbaka Yesu simbaka Jésus Christ na Yesu na o nimela simba nzambe o nimela simba muto o nimela. Un jour nzamba o futa yo papa Abraham a ebisi riche wana bi kanisa tango zaki na mokili Lazare bandeko konyo kwa malelo komi tour a Lazare a sepela. Papa Abraham a ebisi riche bongo riche alobi. Abi papa Abraham na bonne le papa Abraham ko ba ezaku tu passi pona biso to sala eloko yo lobi biso na bino distance za makasi distance za makasi moye muta yo ngwa pa na biso ke ni pa na bino azate muta yo ngwa pa na bino aye pa na biso azalite eloko na sepere ki na rich oyo aloba ki boye asengi na papa Abraham. Papa Abraham yebisa Lazare ati azonga na mokili akene ko yebisa bandeko po azana bandeko 5 ayebisa bango ke baya place ngai nazali awate po place ngai nazali awa souffrance za makasi po soki mutu o akufa o azako kufa za awa akena mokili akobongo na motema aliloba o epesala inga somo so na tanga pa place o e si sanga même po sa mokili na banga na makasi. Yoke loko riche azo ba mutu sota mutu aza awa mukufi aza kati na biso awa aza na biso ande to zo soufri sota zongi na mokili ezale wa mutu yo kufi nango kufi bongo okay yo komona makambo komona kuna na molili soko zongi sina bomoy bien aimé place okendaki obate na zonga zito bongo na motema yoka maroba o riche alobi yebisa na Abraham azonga na mokili atene kobisa bande kuna ngai 5 bazana mokili baya ko baya place ngana ezali te bo place na zali moto leki place ya zali place à souffrance mon frère ma sœur maman papa c'est plein na mokili oyo liamela mais ko tika Yesu te zala na Jésus simba Christ na yo mais soko tiki Jésus place yo ko ke mukola kufa na place ko ke no ko se retrouver place ndeko azali place à moto o ba bien en enfer le feu le boulou prison à moto. Il y a un moment où tu connais Kamba Simana, il y a un moment où tu connais prison. Prison, oh yo, et ça nous connaît l'île, fait l'enfer, oh nzamba, boum, ça nous connaît Satan. Babi bato nyonso, oh bakoulanda voix, bakoulanda mongongo à Satan, baza kwa adore Satan, bakoulanda vont se retrouver à wana, li boulou à moto, enfer, moto, place riche à Zali. Ah, on est yes, nous sommes dans la biso, à la tisi biso, bisitani ni mouta kenda rasima, koufa moutou. Yoka réponse à papa Abraham à répondre riche wana lobi boye. Alobi mo mwana na ngai. Bande kono place bazali kuna. Basa Moïse azali. Ba prophète bazali. Soki ba yoki ba prophète. Ba yoki na Moïse. Ba kouya pa na biso. Mais soki ba yoki ba mote. Ba kouya place yozali. Ba Moïse a onde ya mote otara ba loua mba ma loua ma loua Moïse. Ba prophète nde ya mwaza biso. Nenye tozo te ya yo frère ta ya mwoyo. Tous ont levé la tente de la grâce. Mon colombo pour la pessimiso. Y a mon temps pour profiter. La nappe n'a tant à mater, tant à pena Bible, autant à verso pena bien au monde à ma cam. Nous sommes dans la carte Bible. Tant à moi, tous ont la moquille. Y a mon Christ à Ebisa qui va disciple. Babi n'engez à n'enga à Christ à Zoba n'engez à qui n'a tant à Noé. N'engez à qui n'a tant à Sodome Gomo. N'engez à tant à moi à moto. Natama Noé a sodomo batu bazo lia, bazo mela, bazo sepela. Mais mokolo mabe yaki. Ta yango to zali. Christ a pesi biso mila, mila yango to zali. Soka 3000 koki, mokili mamo koufi. Eza prophétique maramnage, eza vre. Eza écriture, eza Bible nem te ebisi biso. Nzamba apambo la yo si connaissance oyo. Eza na mate eglise mingi te bako lobelo biloko oyo. Là, je suis venu à la maison, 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 je Bible venu à la maison, je suis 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 venu à la maison. Aux hommes, on a vraiment besoin d'être caché, mais si on a un peu de temps, on a un peu de frère, tant que vous allez profiter. Mille ans, on a l'aime sur 2023, mille ans, on a l'aime sur le commentaire, dans la génération, on recouvre la génération, car à bon mot.
Mais papa Abraham a dit bah prophète bah Zakuna Moïse Zakuna ceux qui bah qui bah non bah couler place qui se dosali ceux qui bah qui bah monte bah couler place qui se dosali y a moi de ça côté y a yo tant moi on est konangai misengele milengele mi batte la vie chrétienne bonzambe na yo et là comment rebondir ça bon moi qui bon moi nzambe te et là comment rebondir ça yo te vie chrétienne na yo non tambo ya mutu mon côté alongola yo moi nzambe Zalakata monos na koyoka parole de Dieu koyoka trompette malobanzambe soko bungi zonga katango nyoso na makola Jésus ko singa pardon Christ limbisanga Jésus yokelanga mawa pe batelanga itambusanga na kata mokili oyo voilà mwana nzambe mwana nzamba lela katango nosa sa makolo osumuki osali mabes yaka na makola Jésus lela nzamba batu ko lobi oko la place mona papa Abraham. Yesu atali sibiso bisika mutu akende simakufa mutu place mutu akendaka. Eza pena malakisi moko to ko fungula ngoma kasime awa eza chaîne table eza muke yo o sepeli to fungula mingi o tse commentaire no o commentaire lobby o pesi ba idée na yo ndo to ko yeba ni susi ko bakisa suboyebi oyo nzamba ko pesa zopona ko lobela bino. Conseil ya malamu pe to ya malamu o ni o pesa o to nto zwa kati sika o to yeba ko message parce que ngonga eza muke. Ta exemple qui est lobby te redit vina biso te redit vina o redit vina o te lobby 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 te redit ngai na o te nine ko suki la biso nine ko yela biso liwa ezali to zo banga liwa te to zo banga nde Jésus Christ ta to zo banga nde Jésus Christ ta makoya akukuta dit to zala ndenge nini mwana nzamba banga liwa te ko biso nyoso to kufa to tika mokili o ko soki to kufi to zala wapi yango Christ alobeli biso maloba oyo. Et ça, moi, quoi, invitation, bah, pécio pour la vie éternelle. Bon, moi, c'est que l'obi, ozala, nana, ozala, n'a fait à moi la pâte. Y'a moi, n'a maté, y'a moi, n'a autant, moi, n'a go, ané, mobimba, moula, mobimba, ti, mo, kolo, rosa, moli, mo, n'a kéne, n'a ti, kolo, n'a nou, l'obé, la, kaka, mille ans. Une année de grâce. Y'a moi, n'est ozana, y'a moi, tous autant, moi, n'a go. Zamba, pamboula, yo, zamba, azala, na yo, yo, c'est pile, kouka, maloba, oyo. Maloba nzambe parole de Dieu o nzamba pesi biso to kabolanga na yo lilende samuke yango yo nzambe pena asunga yo eloko o ekangaka yo kokakate ozo kokate loba ta commentaire benga to koyeba lolenge na kosunga yo po to zo boye bi poza makasi akotike eloko wana soki okangama ki na monde na movia ya molili ozo tamo na via molili ozo sa musala me eloko mo ekanga yo o tamo na basinga. Et ça, tu as vu que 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 Zamba pambola yo nzambe azana bino eloko na ngai to partager mokolo lelo eza pena yango yo na moni to suki awa nzambe azana nayo mbala sima soki kola sungi biso to koyeba soko bakisa o kolo akotaka tina biso soki kolo esumasia apesi biso makoki ngolu apesi biso mokolo to koyeba kolobela merci kola pambola bino na ningi na moni to suki ato na ngina clôturer na losambo place zwami okangi misto prier merci Seigneur Jésus Christ o lobeli biso. Yo lo baka pamba te soki lobi c'est que lobi ko ezali ozana posa ete biso to zali sika moko na yo nkolo maloba o ebimi na sengi molimo santu na yo saint esprit na yo esimba maloba o likola moko na moko o ya yo ki yango atango na kata parole oyo batila bango zana bango elongo na bonde libongo na kombo na Yesu Christ amen kolo esumasi ya pambola bino soki kolo azi yete to kokuta na moko le ko ya